ingeta, bokota, awa dossier sur dossier, awa makambo sur makambo, awa ya somo, awa ya pasi pe mawa, awa bandeko nanga, ka ndenge boyebi biso tolamukaka déjà na ba dossier, tolamukaka déjà na ya somo, tolamukaka toujours et encore surtout na ya pasi bandeko nanga. Awa lelo Étoile Nines TV ayeli bino dossier sur dossier bandeko nanga makambo sur makambo kande bayebisaka biso tambola na mokili omona makambo tambola mokili omona ya somo tambola penza mokili omona ya pasi pe mawa. Grande est ma joie de vous retrouver encore sur notre chaîne Étoile Inès TV. Salut, salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoile Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bien, super bien par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, yalelo toye lisusu kandenge toye bisarabino soki ya koloba ezali toko ya koloba soki ya koloba ezali te moyen to ya ezate pe erotikala ko zalate. Lelo oyo toye libino dossier bandeko nanga ya Jibe Piana kaka ndenge bandeko nanga boyo ka deja internet eza ya kozika qu'on se le dise Zaire eza ya kozika bandeko nanga na minute oyo ba révélation ya somo eye koloba eye ko confirmer que non ndenge eza boye Océane Mpiana atikala kozala mwana ya Jibe Mpiana bandeko nanga lelo tozo kota na mozindo lelo oyo ba éclaircissement nyonso ekozala penza na poasa lelo oyo nde tokoyeba si réellement Océane nango azalaki mwana Jibe Mpiana to ndenge nini. Avant to kota na mozindo penza na biso ya makasi ekozala malamu na ya nanu ko sensibiliser bandeko na biso nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya ba analyse somme, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Voilà. Année ya sika, solo ya sika, agrandissement des troisième jambes, qui mobile et salakate, pe ezamukie, mama azo sepela te na mbetu, na gavke, e lamuki, feti e zongi, ba mama e, on a ba problème ya mabota, myome, fibro, trompe, kiss, règle abondante, ménopause, attaque, komina, 65 ans, mama, okobota mwana, yoka bien, dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobakate, mokulu makasi, tope lalakate, tozali na solution na gavke, bona loposo, totikali simate, vergete, babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya bamba, hoteli lokola lilala, teint uniforme, tozali na gamme complet, ya kopakola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire, esengo ezali, mama, olingi ovimbisa tolo pesima, sans opération, benga biso na lombango, papa, mama, yo oyo otungisama mingi na maladie ya hémorroïde, interne, topé, externe, yoka na 2 jours ya bamba omoni changement ya solo ebongo ona bokono ya diabète, AVC, tension, topé obésité, gavker, golo solution, perte de poids naturellement okokota salle de sport teo na kisi ya comprimé pe injection na gavker ozongi mobimba. Ba produit na biso ezali 100% naturel et salemi na ba plan na ba industrie ya Allemagne pe Angleterre na gavker oko sepela. La santé n'a pas de prix. Quand la santé n'a pas de prix. Batte la santé na yo soki okobatte la santé na yo te et vous allez pas siper mawa. Ngana encourageaka toujours batu baye baka ndenge ni na kobatte la santé. Soki omiyo kike omizo mi sentir ke na nzoto na yo ozomi yo ka bien te
eza malamu benga Gafker na lombangu aya kosunga yo na ndenge pe na système moko ya kitoko penza mingi makasi. Ba joyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso o ba o célébrer ba anniversaire na bango lelo na ebike boza ebele oyo mukolo lelo bobotamaki oyo mukolo lelo bozo célébrer ba anniversaire na bino la famille yango Étoiline Ines TV na équipe na mobimba toye penza ko souhaiter ba joyeux anniversaire na bandeko nyonso oyo bazo je m'excuse bazo célébrer ba anniversaire na bango lelo. Nos sincères condoléances na bandeko na biso nyonso o baza na matanga kane tolobaka toujours et encore tango matanga yaka eyebisaka mutu te ke non lelo nazoyepa na bino lobi kuna nazokende epa ya bakingandi matanga yaka na ndenge nango na système nango yango bandeko nanga Étoiline Ines TV aye penza ko présenter ba sincères condoléances na bandeko nyonso bakufeli papa mama yaya tata mwasi mama kuluto mama leki okufeli mwasi na yo okufeli mobali en tout cas na ye penza ko présenter ba sincères condoléances na ndenge moko ya kitoko pe na ndenge ya malamu penza mingi makasi. Bambote nanga na linda bukulu ya balinda bambote na madame Gracia Mpoi na pesi bambote na mama Lisi mpito ya balisi bambote nanga na mama chérie mama d'amour mama Eugénie Zemanga na pesi bambote kandenge zalaka na yemoko Franes NM Franciel NM et pourquoi pas Amos Kazadi et sans oublier la parisienne ya Tongo madame Judith Diampo Visa bandeko nanga kanenge boyebi mutu nyonso ozo na besoin ya ko soutenir chaîne ya Étoiline Ines TV et kende liboso tozo bongisa mwa plateau na biso pour que to bando sala ka ba émission qui toko qualité ezala bien oza peut-être na ba micro oza peut-être na ba caméra oza peut-être soki na nini to oza na bambongo na yo olingi penza chaîne Étoiline Ines ekende liboso olingi osunga en tout cas veuillez nous contacter numéro na biso yango wana toboyaka aide te soki mutu alingi asunga biso tokotikala koloba non eza bongo alors boza wana soki oza na besoin kosunga mama Étoiline mon numéro est là en tout cas komela biso tokosolola na ndenge moko ya bien soki pe ozalaka na posa oza na business osalaka ozalaka na besoin business na yo elekaka chez Étoiline Ines TV en tout cas veuillez nous contacter ezala musala ezala otekaka ezala oza na ba agence de voyage ezala eza nini o nyonso salaka oza na posa elekaka chez Étoiline pour que o gagner clientèle makasi benga mama Étoiline bosolola ekozala malamu voilà. La famille tokota na mozindo lelo awa toye kobeta masolo ya papa na biso papa chéri Jibe Mpiana ebele ya batuka ndenge toutaki komona mwana ya Jibe Mpiana na kombo ya Océane Mpiana autaki kotika biso déjà nungu eza ebele ya makambo ezolobama tolali tolamuki lelo oyo ba dossier ekomi kokota keno Océane Mpiana tikala kozala mwana ya Jibe Mpiana bandeko déjà ba makambo ebandi bino moko boyebi congolais alukaka na ye matière elukaka congolais te mais congolais ye moko akendaka koluka matière makambo oyo nyonso ebandi na ndenge nini ka ndenge ebele ya bato tomonaki basalaki veillée mortuaire na Paris veillée mortuaire mosusu basalaki yango na Kine sikoyo ya Paris wana mutu azalaki présent na côté ya beaux-parents ezalaki mama Nicole Longondo aza mama ya Océane Mpiana sikoyo na côté ya Congo Kine veillée mortuaire kuna pe mutu azalaki kuna représenté et c'était papa na biso papa chéri Jibe Mpiana nde azalaki kuna Jibe Mpiana nde akonzaki makambo nyonso kuna en tant que parent. Alors bino moko boyebi congolais atalaka makambo nyonso mouvement nyonso kosala na veillée mortuaire ya Kine Jibe Mpiana azalaki mwa occupé makasi na telefone na ye
mwa kokanga ba photo abandaki kokanga toyebi te soki abandaki kofilme azalaki vraiment préoccupé makasi na telefone na ye alors eye kosala mwa mbutu ya makasi penza oyo tolobaka penza ya makasi esalaki mbutu ya makasi bato ebele bakomi komituna comment ça fait-il que mwana na yo moko akufi na veille mortuaire yo oza occupé na telefone na yo. Au-delà de ça, mwana akufi na poto. Yo o préféré na yo ovanda na kin. Olela mwana na kin. Otikala ta kolinga koyeba mwana na yo ba okunda ye wapi. Omona ta mwana na yo na suka. Parce que toyebiste, ça fait combien de mois oyo jibe mpiana amonanaki na Océane. Parce que toyebike bana wana bazalaka na bango na poto bana jibe mpiana. Baza na bango na poto. Siko ye jibe mpiana avandaka na kin. Poto wana akendaka ngo occasionnellement. Eza te ke no chaque semaine akendaka poto te. Toyebite mwana na ye na kombo ya Océane. Est-ce que amonaki ye ata 2 mois avant mwana kufa to amonaki ye te mituna eza nango ebele bato bazokamwa balobi mwana na yo bazokunda ye mais yo o préféré na yo ovanda na kin osala matanga na kin est-ce que esalemaka lelo oyo bandeko na nga bamakambo ye kobima keno ndenge eza boye eza nango sabotage te. Jibe mpiana atikala kozala papa ya Océane mpiana. Jibe mpiana azakaka papa oyo abokola na ye Océane mpiana. Eza teke kobokola ye parce que biso nyonso toyebi ke Océane mpiana akola na ndako ya jibe mpiana te. Mais ezaka papa moko andimaki na ye kozala papa ya jibe ya Océane mpiana mais yende papa na ye te. Selon ba explication mosusu balobi soki botali bana nyonso ya jibe mpiana bien que abota na ba mama différente bokotala bana wana baza na forme presque ya mbebo moko donc signature ya bana ya jibe mpiana eza mbebo otala ka mbebo lobi ke oyo aza ya jibe mpiana mais Océane mpiana mbembo na ye eza ya kokokana te na ya jibe mpiana. Bandeko na nga baye kopesa biso référence ya mbebo ya mwana ya jibe mpiana balobi mbebo ya mwana ya jibe mpiana mbebo plutôt ya Océane mpiana ekokani na mbebo ya papa na biso na kombo ya Frank Isekia Isekia selon ba explication basusu mosusu elobi ke Frank Isekia nde azalaki papa ya Océane mpiana kotala zolo kotala ndebo eza penza ya kokokana jibe mpiana tikala kozala selon ba explication jibe mpiana tikala kozala papa ya Océane mpiana selon ba explication bandeko na nga oyo eza te ke no mama Etoile nazoya ko confirmer te selon ba explication balobi Frank Isekia yende père biologique ya Océane père biologique plutôt ya Océane mpiana jibe mpiana tikala kozala papa na ye te. Bandeko na nga makambo awo ezali congolais penza ti mokolo mosusu tokolala boye bato mosusu bakoya koloba keno Jésus atikala kozala mwana nzambe te déjà bato balobaka Congo eza na ba dossier Congo eza na makambo yango bato baliye balobi yango bomonaki sabotage parce que amonaki ki aza mwana na ye te. La famille tomeka nani kosolola ngana lobaka toujours papa azakaka papa oyo atiaki semence na ye te. Toyebi ba papa ebele lelo o batia semence bakima mais ba papa mosusu baye kobokola bana wana. Shikoyo nalingi natuna papa oyo atie semence akima na papa oyo abokola mwana nani nde papa boyebisa nga nani tosolola nani papa oyo atie semence akima mwana nano abotami atate papa wana kima na papa oyo abokola mwana depuis libumu ti mwana nzokolaka nani papa ya solo boloba selon analyse nanga la famille papa ya solo azande papa oyo abokola
parce que oyo atiaki semence akimaki na ye responsabilité amonaki ke non akokoka na ye te nakima mais papa responsable aye atali ke bien sûr eza semence na nga te mais nga moko na kozwa mwana o en charge eza bongo bon oyo nyonso tokoki koloba mpona Jibe Mpiana ka nde nalobaka mokolo makambo ye moko nde ayebaka. Jibe Mpiana aza na baraison na ye azalaki na baraison na ye oyo atikala kokende na poto te. Bato ebele kutu bazoya kolamusa ba 6e mosusu balobi o soki ezalaki Soraya to Daida na mena minute oyo matanga wana elingaki ezala nde somo Jibe Mpiana alingaki akende poto alingaki asala nyonso oyo okoki kosala la famille na ya nanu kofungola mwa parenthèse ya moke nayebi ke na émission na nga lobi nalobaki na kondanyaki pena Jibe Mpiana ke asalaki mabe mpona okende te kolela mwana na ye te na poto mais tofungola nanu parenthèse to essayer nanu kosala mwa analyse bandeko na nga c'est connu de tout le monde. Tokota minano makambo ya Soraya na Daida parce que bato ebele baola musa sujet wana pona mama Amida Shatir. La famille Amida Shatir na Jibe Mpiana bazaki mwasi na mobali babala naki. Bayaki kobota bana wana mibale na ndako ya libala. Bino moko boyebi surtout et encore mibali. Bana o babotaka na bandako ya libala. Na bana o babotaka libanda. Différence ezalaka toujours ya makasi. Ba papa ebele balingaka bana na bango o babota na bango ndako ya libala. Pourquoi? Parce que azomona ndenge nini mwasi na ya azwaki zemi, ndenge nini zemi ezokolaka, ndenge nini mwasi aboti, ndenge nini mwana azokolaka, affection wana deja ekotaka papa na mozindo ya makasi ezalaka bongo. Sko bana o bazalaka libanda mosusu surtout soki peut-être mobali azalaki na ye marié atie libanda zemi pour que akutana na mwasi wana ya libanda peut-être bakoki kosala ta une semaine nde bamonani na komonana wana eza komonana moko ya mbangu soki baumeli peut-être ozala 2 heures du temps il faut azonga ndako il faut pas que mwasi na ye ndako amona ye. Donc affection wana ezalaka te yango bomona peut-être mwasi wana atie kobota à l'absence ya papa ya mwana kuto aza te bakobenga yende na telefone ke ndenge eza boy mwasi abote aboti ok comme ça bosalela nga ba calcul nyonso ya bambongo bakosenga comme ça nekendo futa mais tandis que soki eza mwasi ya ndako libala papa na ba étape nyonso azali mama abanda kaka pasi ya kobota ata soki mobali azaki na musala omona mibali mosusu bakataka akende omema mwasi na ye moko na hôpital ezalaka bongo. Alors c'est tout à fait normal toya koloba ke non Jibe Mpiana lingaka Soraya makasi alingaka Daida makasi, c'est tout à fait normal baza bana o babotama na kati ya mariage, c'est qui est normal ya koloba ke akolinga bango mingi eza penza normal bandeko eza penza normal makambo oyo ke non aza mwana Jibe Mpiana. En tout cas la famille ngana lobaka toujours bomoni soki mutu aza na makambo ezalaka malamu biso pe toyebaka ndenge nini akoya koafrontaka bamakambo wana. Tozala batu oyo te ke non tolingaka kaka kopelisa moto na bisika oyo moto ezali te. Soki lelo oyo Océane alati tina ndenge akufi me bomonaki na cercueil na ye batieki kombo nani, na sanduku na ye batieki kombo nani, batieki kombo ya Mpiana. Soki mama na biso Nicole atikala ko reconnaître te ke non Océane azalaki mwana ya Mpiana te, mais balingaki batia kombo ya Mpiana te, balingaki batia kombo ya papa o bakomi ko bimisela biso lelo kombo na ye nani lisusu natanga yango lisusu kongola za kama ba dossier balingaki batia la biso kombo ya Frank Isekia, donc balingaki batia Océane Isekia, mais na sanduku ya mwana batie Mpiana Océane pona koya ko confirmer ke aza mwana Jibe Mpiana. Ezalaka ndenge kongola azoloba ke non aza mwana Jibe Mpiana te, bebo na ye eza ya kokokana na ya bana Jibe Mpiana te, aza ya kokokana na bana Jibe Mpiana te, mais aussi longtemps que Jibe Mpiana ye muto abande kozwa soin na ye
ye mutu a se porta garant to ye mutu adopta Océane yende papa na ye. Donc eza bongo to yebite nini esali ke jibe mpiana atika la kokende na poto te kolela mwana na ye na poto to yebite ba raison eza ebele ba raison eza ebele mosusu biso tozalaka toujours bato ya liboso mpona koya ko juger tozalaka bato ya liboso mpona koya kolinga koloba oyo nyonso tokolinga koloba mais tolingaka penza kokota na mozindo mpona koyeba pourquoi asalaki boye te, pourquoi akendaki boye te, pourquoi asimaki boye te. Mais tolingaka toujours koya toloba oyo biso moko tolingaka koloba. Sans plus tarder nazotiela bino bandeko nanga mwa video moko ya leki. Camarade plutôt ya leki ya mama Nicole Longondo. Makambo oyo alobaki après kokunda Océane. Wana penza ekoya kopesa biso mwa éclaircissement pona kwa komeka ko comprendre eza nini finalement ezoleka eza likam nini finalement ezoleka parce que bambutu eza ebele ba confusion eza ebele la plupart ya bato bazomi tuna mituna ke pasa qu'est-ce qui se passe eza nini aza mwana ya jibe mpiana to eza ndenge nini tolanda nano video oyo et après tokozonga sima pona ko continuer moi analyse na biso kane to sala analyse merci pena ngote chituka njikwambila malou kimalubi pato wakwetu wowo jumwonetu njikwambila chibangu njikwambila malou kibipato mwaneba wakuvwani mwaneba simambala bachilwe ngomokota bo njikwambila chituka mwana yo na sepelite il faut mwana place mwana bakundie toza biso nyonso na mawa ya mwana na biso touto tika ye touto zonga toa na kati ya sale biso tu nde bomwa mokilo nyonso tolela meloko nga nazolelaka binadama sega akufaki binadama okendaki cimetière ya sege okendaki tomoni bino na bavideo na bawera mais oyo mwana na yo binadama tomoni yo te didie basela aza tata mwana oyo te binadama nde yo aza tata ya mwana oyo yo tomoni oyo te emela liasa ya tata mwana oyo te aza tata ya mwana oyo te nga mpe aza tata mwana oyo te naza na famille ya jibe te nga naza muluba ena na famille ya jibe te jibe nasepeli eloko asali te nga nasepeli te mpo nga masa Yves Longondo chéri chibangu chibambalo na masa Yves Longondo so otuni mpe masa nanga Jean-Marie Malomba aoyebisa bino nasepeli eloko te mpo yepa sepela ye nango te tosolai na masa nanga Jean-Marie Malomba tolobi ke jibe il faut ya akunda te mwana na yo tokango ndoki po nasepe nango te ya sege akendaki ya sege tomoni bango na wera baokende cimetiere ya sege mwana oyo ya pochi nga asepe nango te chituka njikwambila malou kimalubi pato wakwetu wowo jumwonetu njikwambila chibangu njikwambila malou kibipato mwaneba wakuvwani mwaneba simambala bachilwe ngomokota bo njikwambila chituka mwana yo na sepeli te il faut mwana place mwana bakundie je m'en fous concert ce n'est pas liwa ya mwana na yo mwana yo chela mukili mwana yo zobuleke mwana okunda yo kobokunda mwana chituka malu nunkwe njimunanga to merci beaucoup Chibambalo Jean-Marie Malomba Jean-Marie Malomba yaka boye Jean-Marie Malomba viens Yves bonjour Yanani bafuta dambongo bafuta msomba omona polote bafuta mbongo panoko viens yaka s'il te plaît. Voilà, de retour nabandi ebela batuto tuko yoka mwa message oyo eza camarade ya leki ya mama na biso Nicole Longondo.
yende aye kopesa moi message na ye pona jibe mpiana ka ndenge tomonaki depuis samedi jibe mpiana atikala kokende na enterrement ya mwana na ye te na mwana na ye te. Donc eza na ba indice moko deja oyo eza ya kopesa ba confirmation ebele ke jibe mpiana azalaki papa ya Océane. Kada na oloba papa azalaka te kino papa mutu abimisa semence na ye te. Ba papa mosusu okoki kobimisa na yo kimi, mais papa mosusu aye kobokola. Ba papa wana tobengaka bango ka ba papa. Lelo oyo toyebi bana ebele bazaki adopté par ba famille moko boye, bango wana nde bakoma ba parents na bango. Parce que ba parents na bango peut-être bakufa. Ba parents na bango peut-être bazalaki na ba moya kobokola bana. Ba parents peut-être bazalaki te. Donc ba raison ezalaka mwa ebele. Alors nga nalobaka toujours na ba situation nyonso mutu ayebaka makambo nyonso de A à Z ezalaka kolo makambo nde ayebaka. Donc na minute oyo to na moment oyo mutu ayebi penza, mutu ayebi origine ya Océane mpiana tina ndenge akufi boye, eza mama ya Océane, mama Nicole, eza pe jibe mpiana. Bayebi soki aza mwana na bango to soki aza na mwana na bango te, parce que ba rumeur déjà eyotambolaka depuis kala ke basalisa kutu na test ADN pona koyeba soki aza mwana. Bandeko na minute oyo ba makambo oyo tokoyaka kobetela ngo lisolo ata après, mais na minute oyo kozala malamu totika nanu mama na biso Nicole Longondo akunda nanu mwana alela mwana basi bakundi mwana mais ameka kosala matanga. Parce que matanga oyo tosalaka batu bazali ezalaka matanga oyo ezalaka facile te. Batu bakoki koya mosusu bosani boseki bosololi, mais matanga oyo ezalaka siko batu bakei mwana na yo ozomona ye lisusu te. Wana nde ezalaka siko vrai matanga. Alors totika mama na biso Nicole Longondo alela penza mwana na ye sikoyo comme matanga esili ameka kolela mwana na ye ekozala malamu. Congolais totika nanu makambo, totika nanu dossier oyo. Jibe azana ba raison na ele pourquoi akendaki te, parce que biso basi ka ndenge mama Nicole azawana biso basi ndenge tozalaka oyebi ke mobali oyo na botela ye mwana asali sabotage omona ta jour okende kokunda mwana ako préférer na sanduku wana baloba keno Longondo Océane, mais andimi na ye ya mpiana ekende kaka batu nyonso bayebaka keno Océane azalaki mwana mpiana. Alors eza eloko moko oyo eya koteya biso, eya kolamusa biso ba moral ba mémoire eza bongo eza teke na okotela JBT, mais na omeka kaka kolamusa mwa batu kopesa batu mwa chance ya koraisonner lisusu, parce que mbino moko boyebi ba capacité ya basi mwasi soki ka osaleli ye makambo moko boye ka ndenge, parce que mama Nicole ayebaki déjà ke jibe azoya te, mais ti bazokende bazokontinue kaka na kombo ya mpiana tina ndenge bazokende kunda mwana seke eza ba accord ya bango mibale bayokanaki ke peut-être koya te peut-être boye. Mais biso ba Congolais ka ndenge tolingaka na biso kolata makambo na oyo etali biso na oyo etali biso te, tolingaka kolata ngo pe kokotela ngo na mozindo yango ezalaka pasi na kote ya biso ba Congolais. Ezalaka bongo Congolais alataka likambo na oyo eza ya ye na oyo eza ya ye te akolata ngo bandeko na nga mosusu komi tuna oyo ayebaki likambo oyo wapi, ayebaki situation oyo wapi, wana ezalaka penza Congolais azalaka na somo, Congolais azalaka toujours et encore mutu pasi, Congolais azalaka ka mutu ya makambo problématique na niveau moko ya somo. Bandeko na nga yango ya mukie kaka na lingaki na partager na bino mokolo lelo ka ndenge ba rumeur ezotambola sur les réseaux sociaux concernant Océane aza mwana ya jibe mpiana te, na bandi ebele ya batu ba meki ko comprendre nini mama Étoiline azomeka koloba awa. Tokomi na mwa suka ya na biso ya partage na biso ya lelo po permettre nga na yebisa bino kaka bana.